Mbote na bino, eza ngai wa bino mama Harriet Kilumbu Shembo TV oyo alobelaka mwa lisolo heure moko tolambaka, heure moko tokoti na lisolo. Bandeko bokota na page na ngai mama Harriet Kilumbu Shembo, bomi abonner, bo like, boko soko oyo ozangaki mpo okozwa mwa ndambo na oyo ozangaki. Naza na lisolo moko boye ya mpasi mpe ya mawa ya mama moko boye ya Norvège apesaki nga lisolo wana. Napesaki numero na nga oyo nyonso aza na lisolo akoki kopesa. Mama wana ya Norvège abotamaki depuis bomwana na ye, papa na azalaki na mbongo, heure moko eye kokoma papa akufi. Ntango akufi, papa kulutu aye kozwa papa leki na bango aye kozwa bango. Ntango papa leki na bango aye kozwa bango, bazalaki 4, deux filles, deux garçons. Papa leki ake kokolisa bango. Ntango papa leki ake kokolisa bango, bakoli, akomi na école secondaire. Papa leki azalaki na basi ebele na bana ebele. Bakoli kaka na loyenge wana, azalaki mpe na mbongo na ye. Eye kokoma ye fille wana akomi kobima, akoma mama deja, akoma kobima na cousin na ye. Kobima na cousin bakomi okoma na butu nyonso ba embrassement ti bakomaki ti na sexe. Un jour Nzambe alalaka te, bake kosala kaka nde bamesana wana, bake kosala na nsima ya ndako. Yaya ya mobali, yaya ya cousin ne wana mokolo amokangi bango. Ekomi wana sikoyo yaya ya na bango wana azalaki asi abala, azalaka azalaka epai me ayaka mingi epa ba parents na ye. Cousin ne sikoyo ya mokolo, mokolo koleka cousin mosusu wana. Oh, nazomema epa na ngai apesa conseil, atuna mponi basalaki mpo banda korespecte makasi mpo azalaki yaya. Mama bamama bapapa boyoka lisolo ya pasi oyo eza mpenza maudit. Cousin na amemi ye na mutuka abi azokende epai na ye alala, alobi ayeba kotuna mwana mponi basalaki makambo wana. Koma nene katikati ya nzela, place moko mituka elekaka te, ayebisi elongola bilamba. Jeune fille wana ya Norvège azwi alongoli bilamba. Ewa baza na Congo na bakomi Norvège te. Alongoli yaya, alali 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 ndeko na ye. Abi bake bake ake soki kote moko kota zamba tie abi lala na likolo ya mutuka. Panza makolo kotisa lala. Ekomi ba 23h cousin akomi ntina ndako na ye atiki ye alali. Lobi asokoli mai na passe na motema ake na classe. Papa azongi faki azongi epa papa leki ne wana soni azangi ndenge aloba cousin na mokolo alobi soko mikolo bokoyoka nde na kosala po ye nde azali mpenza chef, aza kokamba famille wana. Moya aloba eza te, bakomi mwasi na mobali, akomi ozwa cousine wana lokola mwasi me abala aza na bana. Soki cousine ake na classe acalcule heure babimaka, azwi ye bakende na hotel alali ye. Soki bakomi mpe na ndako aketisi ye akoti ndako kaka ndenge wana. Soki na lopango moto aza te, bato baza mingi te mokolo wana, ata cousine azosokola mai omona, donc abandi kocontrole na nyonso, akokota azwi alali ye, donc azwaki ye mwasi. Bandeko boyoka pasi, famille moko mondi yo ozwa cousin na yo. Sikoyo cousin wana basi ye alulaka kaka basi ya lopango na bango, kaka baleki na ye, bacousine na ye, alulaka mpe libanda libanda kutu koloba te, libanda nde mbwa ya mbwa. Mais soki asilisi kuna ifo kaka ya kolinga na baleki na ye na bacousin na ye. Quelle malédiction! Bandeko, mwasi wana ti akoli, akolaki kaka na pasi wana, moya boye ezalaki te. Azwi mpe mobali, Nzambe asalisi babali. Ntango babali na mobali na ye koexplike mobali na ye, mobali abi ah eza pasi kaka cousin na bana opesa respect boye nde asalaka o, me Nzambe alimbisa. Etaki mobali na azalaki moto moko abondelaka mingi, ayebi ndenge akolimbisa mwasi, ayebi ndenge akokonsole mwasi, abi eza ba etape ekoleka me to Nzambe alimbisi na makambo banda kosala. Mwasi wana eswaka ya baka mobali na ngai mokolo mosusu fona apesaka témoignage mpo eza na bamisusu bazoleka na etape oyo lokola ngai bazali. Ntango bakoyoka lisolo na ngai bakoyeba mpe kochange. Yo papa wana, yo moto osalaka bato mosusu ndenge wana, tolongoli na cousin wana mpo bato mosusu mokili eza monene, baza na babitide wana, botika. Eza bien te, eza bien te, eza bien te, botika habitude wana. Mpe na bamboka bozali, soki boyebi bato mosusu baza ndenge wana, bopesa bango mateya. Mwasi wana alobi liteya nini bokopesa ye? Abi ntango abimisi yango, ntango apesi nga lisolo wana, amiyoki motema na ekiti mpo napesa na bato mosusu, mpo eza na bamisusu bakotala, ekokanga bango, ekozwa bango. Basalaka bango mpe ndenge wana, ndenge cousin na bango wana asalaka ye, basalaka bango mpe ndenge wana. Donc il faut toyeba Nzambe, toyeba Nzambe. Oyo mibali bazosala makambo ya ndenge wana, bapapa, bamama, bino bato ya famille, otiki libanda, libanda bato baza mingi, libanda basi ya kolinga yo kaka kolinga kaka na ndako. Papa, okofutaka yango, malédiction wana ekoyela yo mpo oboti bana, oboti bana basi, oboti bana mibali. Babi tout se paye ici-bas. Ata efutami epa bana na yo te, kofutamaka epa bakoko na yo. Nde lisolo moninga apesaki, abi apesaka mosusu conseil, ekozwa moko na kati oyo akolanda lisolo mpe ezalaki mpe ya ye, soki asalelaka yango ti lelo, mpo eza bamisusu ntanso bazwanaka entre bango, batika, mpo eza bien te, eza malédiction. Soki mpe ezwaka mpe mosusu kaka modèle lokola ye, en tout cas asengi aya amipesa na Nzambe, asese kosala makambo wana. Yo yaya, cousin, soki oki lisolo, yo nde obanda kosala yango, kende osenga bolimbisi, kende mpa basango, basambelela yo, basambelela yo. Oke na kati wana ezanga mama suite ekolanda basuite, masolo eza mingi. Bokotakota na chaîne na nga Henriette Kilumbu Shembo TV, ezwi ezwi plus masolo ekoya modèle na modèle. Boyoka lisolo ya pasi, ezosala pasi. Mwasi nakoli na pasi mpoko na kozanga papa, kozona kozanga baboti. Napesi mbote na bandeko na ngai nyonso, sans oublier Nadine Bola na Papi Bola. Soki bolingi bacuisine ya kitoko, makambo ya kitoko, bokotepa bamasisi Nadine Bola na kati ya Suisse, na kati ya Irlande. Mbote na bino, vie le news, vie le news, Didier Masuki, mobali ya mandevo ya pembe, Zoro Mobiala, vie le news, vie le news, bambote na bino, bopartage. Ok, see you.